mela masanga mais jour wana aya logique puis azonga butu mais jour ngo zonga 15h ayeka mama la bana tokota mama basala paisiblement mais akamwaka mutabimisa nga ya jour wana bajour papa misala komela masanga ye basali na mama babimisa babien éduqué loka basuya bofonge be minasi bofonge donc otali mutu fimo alinga classe mais c'est mine jour ekotaka jour papa mela masanga jour papa chambende mais nga jour papa chambende te lisolo na yo c'est vrai papa chembende tazonga butu mazongi 15h ayeka mama na bana ayepa bimisa Cynthia bofonge sikotande na bima tango tokende kosambela lingaka mingi kosengaka nzambe alimbisa masumu ne mpe apetola motema na yo alongolo molimo likunya jalousie haine na français ozomona sikoyo baninga libanda oh balba soto raté éducation na ndako tozwa ngo libanda so libanda te na église so na église te na école donc ba place nyonso so ratango sko o etikali yo nde sko ndo oyeba mikumbela mikumba na yo à part non likunya kindo tout monde likunya est normal que ozala mutema mabe oyokela baninga jaloux pe en yeba likunya wana nzambe alinga ngo te yo mona so de likunya kotikati moko boye division eyaka facilement Koto linga mingi ezolingi mwasi to mobali ko ibano état d'âme eleki nyonso ozomona atambole mabeye banzambe omo bandoto tolota kawana ya ba vrai yo na lota ndoto mo bote mo olotu après des jours et salami mingi voilà parce que ndoto eza vision samba sala na mokila ya kana étoile na ye pe na chance na ye ezate ke bana nyonso tango bosibana na papa bazemi wana nyonso ekota nzela moko lukuta ya liboso zemi ekotaka mokolo mosusu aza na mokolo na ye msu ya mibale jour zemi ekotaka msusu mama nde ozalaka na jour ozalaka na période ya règle mais uta ye kosila msu ezalaki bénédiction ya misato msu jour bosala na papa bochumoli na papa fibaka na yo mabele kitoko epesa mwana na chance oh mutu na mutu ana basigne de chance ne ya vie Bonjour, bon après-midi à tout le monde. Ça dépend Herbolanda vraiment émission Nabiso. C'est Myriam Makamba avec les jeunes candidats na prometa bino donc analyse bene vandi bakoto na Pitopa les Novelas TV. Premièrement, vous s'abonner massivement à la chaîne Nabiso Pitopa les Novelas TV pardon, bozala dessus te na ba analyse ya kafupe ya somo. Derrière la caméra na mon avis na de Chris Ning, vraiment na bengaki un américain perdu en Angola ya bongo ezala te. Donc le lot vraiment tozo pesa tozo teta lisango comme il faut hein ndeka to mesana ko teta avec ma conseil privé Cynthia Bofonge leta mosa mama soso le lot to le sur la jalousie to comprendre donc mon qui vraiment le lot et baby to mona jalousie na famille jalousie ekoti na ba famille na ba camarade okoluka camarade mo boyebi ka camarade na nga ya bien mais na mutema camarade alinga kaote même si to mona bana ya mama moko papa moko mais bazo ko vivre bien te à cause ya ba jalousie ya on a mona que le lot vraiment fona panza lisango avec Cynthia Bofonge pour vraiment abeta kalisolo bien wana bo sentena mais un peu ko pesa bambote na ba sponsor ba sponsoriser nga wana mona mon papouche musée les petits soza Alberto les jeunes millionnaires vraiment na pesi bambote ebele kuka kibola la force tranquille babi viemo asolola bien ya bongo ezala te wana mona boss na nga moko vraiment sponsor officiel les barons de la ville babi boss a canopé ya pembe ya kitoko ya bongo ezala te voilà bonjour Cynthia Bofonge. Bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour premièrement Nayo Myriam Makamba Aigle Jaune. Donc bonjour Pena Batuto Bolanda Biso na Pitopa les Novelas TV. Vous a décidé toujours avec votre maman Soso. Vous s'abonnez non premièrement. So vous s'abonnez like wani salanga mubange na bien mubange na costume. Donc vous s'abonnez dans la belle libino 3 fois. Vous s'abonnez. Donc le loca comme il faut na benga mika wana kali surtout mais quand un peu kopanzara lisangu comme il faut le auto tetandika.
ngai oti nazali voilà Cynthia Bofunge na mona le vraiment photo solo là na ebité et pas aussi compter ça aux camarades moi aux vraiment de to benga kama copine privée et après na sima nango OK beto babiloko mo boya zo tongo pa ba camarade misusu azo kende peut-être pas ba ex na yo ou bien pas chérie na yo mo boyo aidaka yo hein azo kende ko bébisser là yo to benga lokola moi jalousie mo boy c'est compter ça oui ce que je peux dire c'est quoi omoni elo mo biso mo ba africain to vivre parce que et ça quand ba africain te na ba mindele pe biloko ekomila bango jalousie haine on a lingala to benga likunya ozo comprendre comment je peux dire comment je peux expliquer et ça nini tant biso moko nanu to za rendre aveuglé tandis que ba français ba tcha ba monyo son na place nango quand on dit le mot privé nanga euti na moni privé pire nangai tant de ba lo ba non pire nangai pire nanga kati nangai pire euti na mo pirate ozo comprendre tant to lo barake pire nangai et ça simple pas comme pirate na yo biso mosko to rendre na bososoli mukie dans quel sens moi je suis là je suis Cynthia aujourd'hui je suis avec Myriam Makamba Aigle Jaune et puis j'ai des familles j'ai des relations et on baloba mikolo balobaka toute vérité n'est pas bonne à dire comme nyo sezara ya robete la te le lope to mona pe okola mais maman no mo raboti o selo jalousie est-ce que ebi ke comme la pe ba nebele o mona maman no aboti mais akomo yo ke lo jalouse parce que dans quel sens ngato na mona nanu nakata libota moko mama to bandeko bino bwana kati ba guerre ba benga ba guerre d'esprit pe ya famille za la kutu guerre d'esprit te comment vraiment ya ba fara ya ba guerre fara jalousie ene kota likunya ngana mona ngo eutaka mingi wapi mama yo ndo za mama moboti oza nzambe ya bana no na se na mokili ya lelo ozo comprendre to ba ba femme soyez soumise mama yo ndo ozipa bana yo il faut bomba bana il faut bomba secret ndaku na yo tango lelo jalousie ekota kati ba famille eza nini mama nde mutafungola ka ba porte dans sens ni eza ke mama moni ke ba vivra bien harmonie nde kwa mama leke vivra harmonie wana na bana na yete akeko betela ndeko ni ngaku ndeza bona vivra bien na bana ngaye yuba no bwende nini ndeko wana mama leke oyoka mutema malamu te parce que ba mama leke mususu ya zaka na posa bani basabie bano basabie te sko yo tuke na lisolo mo abongo aluka pa kota bikota kota mususu intoxiqué mwana moko bwa ya bende pe mpati ba bebisa mwana na bongo mama ya bino kutu bwe directement mona ka mwana na ndaku na mama simba te bandeko na ndeko ezo simba te eza nini jalousie likunya ngona be église mingi balwaka tant to kende ko sambela lingaka mingi ko senga nzamba limbisa masumu ne pe apetola motema na yo alongolo monima likunya jalousie haine na français ozomona sikono baninga libanda o balba soto raté éducation na ndako to zo libanda so libanda te na église so na église te na école donc ba place nyonso so ratango sko o etikali yonde sko ndo yeba mikumbela mikumba na yo lelo to mona bozara na masamo boy quelconque ozo comprendre je viens avec quelqu'un masamo boy yo zoye master mais ye oyebi le passé na yete oyebi ba shoko ya kutana ngote emsu yeso anoka azwako emsu lingette na sens ni azwako master mo boya mo lingette to songa po upongsi mutoko chiki mais yusko zoye master motema oya ko betelo partager nyoso naye njoka ye moi sepela na yo exactement atala koka ya kanisa solo babongo ndeni ngasipela nayi ye bakonga akutana ozo comprendre directement na kibansi tabongo jalousie ça nini ekota yo msusu so 500 master na msusu na vine no so 500 te yo beteli solo ki ya ngani na zabwe mobala na kabela ngala 500 or que tu bofiva na master na ignorance ye kutu na vine msusu 500 na ata yo lokota te yo moko fungoli porte likunya envers master no yoskoza sans le savoir ozomona master na directement a cliquer lo mutema mabe ba master bandoki pe baza tango a cliquer ki mutema mabe ba mitema mabe misusu ba likunya misusu esuka kana boete ke na cliquer le ki mutema mabe na ko mo provoquer master te misusu ba ko mo ke na banzela molili ba misusu pa moni kenzela molile esimba te akena ona kindoki vome kindoki omuna master ona ana ekobiti le master ngama makambo njoka master cha likunya
à part non likunya kindoki monika likunya est normal que ozala mutema mabe oyokela baninga jaloux pe haine yeba likunya wana nzambe alinga yango te yo mona so de likunya ekoti kati moko boye division eyaka facilement parce que likunya jalousie atambola na division lelo so jalousie bandi na kimasta to na famille jalousie suka bo comme na ba mésentente au moins muninga mo sulika mo bweza ngo simple mais yo luka ko compliqué muninga po nini otonda déjà compréhension otonda déjà na bakanda ne ba eni na yo sepela na muninga nda vivra te o mona kan yekanda za danger do likunya sko o mona kaka bufanda na master mais elo mo bolobino est simple kutu ata mutu mususu alobi na yo trouve non normal parce que on est des humains mais on comprend tout ça botulumba mon pipi mon bout yo moko to ko Myriam si tu étais là ils qui n'ont comme moi grave mais a créer mon ndenge mususu a balu si en ponine qui motema mabe tondi sko oye banenga ko se débarrasser na yote yosko sans le savoir en chez lui pamba elilinga pamba do oyeba makambu te comment sko directement on commence à yuluki ou bien maman na yuluki lo be tantine bino ba moka yinio omona pe ezaka na ba master ti ena ba mibali misusu alingi mobali no moko bosiba naka bolala naka bo michumula naka mais azala jalouse no est-ce que bien ngo ouais ezali oli asala ki jalousie ki ena ki chéri autre ba mbali nanga sala jaloux ki langa zuwa te yesko asala na nenga bongo te asala na nenga ki mutema mabe peut-être na famille na bongo depuis babota bango ana mwana mwasi te ou bien tanti na bongo mo ba viva bien parce que o mona yo mwasi na ebo zalaka na ye achu mola kwe asala yo siba yo pe kitoka bisu sans préservatif tolo balingala ozo comprendre to solo là mais asala ko vraiment comme ça na ba étage asuka mais aokela ko jaloux jaloux ezate ke ayokela yoka ke no chérie c'est là que c'est là jalouse wana ozokende nango par rapport ya amour parce que tout ça na kasi on a jalousie kasi on a expliqué si on a mis on a expliqué jalousie oh ya amour te oh ki mutema mabe oh porter la baninga malheur à la longue ozo comprendre mobali bosane ma yokelo jalousie na ndeni nete ke ebinga yokela mwasi nanga jaloux mbali nanga zala a contrôlanga parce que ya bolinga saka mbali nanga linga na sa boite wana jalousie déjà mais ya jalousie mususu ya baba toluka totala betata mabatu otokutana na bongo senga ngata na nzamba volala nzambe mutu na kuteni na betata na ete l'accent ngata na ndoto ozo comprendre mususu famille na bakola na bango mabe mobali no mo makendo tongo pe bandeko na ye afungolela ba porte d'entrée satanique c'est la jalousie ozo comprendre mobali no moko bozalaka na ye mais akenda tongo pe ba camarade na yo ozo mona afungolela de ba porte d'entrée nini satanique c'est la jalousie mal placée parce que un bon jalouse on comprend un de master Myriam Myriam qui place nanga lubetu kindi ti place ni place ba rando no kizuwa comprend ni zuwa na eza normal eza apparemment o mo ate osali mabebo mais bazuwa o ekoma kala ba niveau ke master nanga mutami mali benda zate na biso mbali mutatuma la to asa ba pompoche makasa ati na ba sac na biso to kala ba fode te na ba kabelo ozo comprendre to lata ka ba string na ba caleçon na ba soutien mutalata ka o borsa mo mobile azate mais olena lo bano erreur no mobwe na kanyango likunya mutema na komo ima nango na komo tuka nango directement c'est nini eza mabe wana babenga ba jalousie mal placée ba jalousie mo ezanga mutuna makolo mais avec sorcellerie avec diable na simana yo ozomona siko ba jalousie malamu eza nini ndeto vivre bwe babota biso mama bina linga ko makasi parce que ezala na ba famille au moins mama linga mwana makasi alingela ke même pas ba camarade autant mwana nga so vivre na camarade na porter le côté mwana nga so vivre na mobali porter le te mama bina linga yo makasi omona ko mobinga ba camarade na yo omona ko mosabane parce que mama amona déjà oyeya liboso yosko mwana tellement ozana no te olingi camarade no kaka olingi mobali no kaka olingi ka relation wana tant maman zo pekiso yo zo yoka te tant conséquence ko rattraper yo o comme on regrette maman lobaka maman pekisaka ngai maman mais maman non daki oselo jalousie placée ya bien azaki ko ponelo nzela malamu
ozomona tomona ngona ba mama kulutu misusu mama kuluta bota bana na ye moko tikela bana ne laisser aller à 100%. Après ça na bani ba argent de poche bani ba chill mais ayeke pa mama na yo ti yo kokopesa mwana na mbongo te yo kokosombela eloko boye te yo wana eza ba jalousie mal placée avec haine ki motema mabe ya kibondoki comment se fait yo na libota no wana posa bana yo baza na kimia baza na évolution mais bana ya ndeko na yo ozaka na posa nini ba vivre mabe ba souffrir ndeko na nga sosa na mbongo pesaka ngai yo ndo ndeko na ngai libota na este compte saka voilà siko ba mama misusu tellement alingi pe ndeko ne mingi alinga makulutu mingi po ba uta libumu moko aoyokela ka mama makulutu soit mama leki azo yokela ka ye siko bino bana bokomi ko souffrir directement tant bokola bo tourner face envers mama abino ponini mama na nyokola biso na bomwana mama kutunga osali que maman na kokopesa pe mama te osala nga na bomwana mama kuluta tcheli bino désordre pona nini jalousie amonaki à la longue soki mama na bino azo traiter bino bien boko sunga ye tant boko kola ye bana ni bako sunga ye te parce que tant tozala boto ye ba déjà mwana akosunga nga akosunga nga te ozo comprendre directement bokoli bokomi ko raisonner makambo mama bino asala bino ye ba mabe asunga bandeko na ye ke bino bana na ye place anaki mutema abesala nini babenga ngoni jalousie ozomona jalousie ezaka na kiba master te ezaka te ke ona ki charité jalousie ezala partout Myriam ozo comprendre eza biloko mo et c'est compter ça mara mona lo baba te belé baka na ba problème ce que bazwa ngo légère et ba problème mo tende ti problème alikunya eleki maladi yo mutasala accident ba memie na hôpital ah bon parce que motema mutu yo mona ngote ozomona accident to mona pota mais motema ya mutu na kati o mona ngote ce que niveau ezozokela ba misusu niveau evimbaka na kimutema be moi to mona ngo ezate voilà, merci beaucoup pour consommer vraiment émission na biso et ça la ka bien là je vois mon boss on a vraiment na bandela kaka les petits barons de la ville avec mon vieux Kuka Kibola la force tranquille mon papa chimosé les petits Hervé 10 bacha wenge donc ba vieux na vraiment basala nga pona za la richi boko 10 amboka Cynthia bofungelo penza to mona ezo arrivé trop na ba wenze peut-être yo banda oteka liboso nanga oso comprendre nga pe na ye ndenge ezalaka mesa mo ya vie des ala donc nga na oya otia wana do bolingelinga buli na ba master misusu bokomi otia skolo kwa muninga moko mal à l'aise donc tozo pesa lokwa exemple po ba mama wenzi ba se comporter bongo voilà au moins na muninga banzo oteka banzo bokele ba maladie ba komo otia ba maladie mo bonzi avant daka na ndako ateka te mais tandis que to yebi nzamba tinda ka client na client et pas mutu na ye oso comprendre parce que journée ya mutu mutabongisa ngoka ezali ezanzambe mais lelo biso batu to comment omona ke journée ya mutu foka mutu yo moko bongisa ngo so to moni Cynthia oteke bele ou bien Cynthia za boye na omona ka lokwa Cynthia asimbi kisi kenga na za boye to bien Cynthia za na kindoki na komi o traiter lokwa ndoki. Ouais, là je vois Marina Poka la tortura en direct de Mikili consommer vraiment émission parce que tout cela on a pas destin mais ça va réalité mokili. Ozomona lelo ba wenze to mona ba makambo wana yango na ba église mingi tokenda ba loba na biso mutazala mutakala na mokili azate. Mutakala ezate ke fona tambola mutakala soit te mutakala spirituellement yoko mona ba mama wenze wane belé baza bandoki ebele baba ndoki pe so omoni ebele bayana ba wenze wana batekaka mingi baba illettré ba comprendre makambo mutu na se makoli kolo oso comprendre eza ba tumsusu 30 ans o comprendre depuis banda via commerce a progresser azalaka ateki lelo pour une semaine à quoi asali sous renforce ozo comprendre bato bongo so botali kati ya motema na ye na le passé na ye na le présent na ye azo changer te ponini motema mabe akomisa wenze loko alie ya réunion na ye ya vie aya wenze 4 heures alongwa wenze heure nini 20 heures tandis que balobaka wenze fo yango 7 heures ou bien 8 heures bolongwa de 18 heures mais mama wana linga wenze mingi njoka za mama ya misala mabe ozo comprendre alingaka mutu moko te aya ko bénéficier na wenze eza ba genre ba mamu ba yaka butu zo loka wenze mo basumbi na ba mesa nyonso donc ndoki ozo comprendre ce que na ba mama misusu tika bima ba yo teka
eza volonté nete eza pasi emso asufraka na bana na ye mobali atika ye emso famille bien te mobali emso fonctionnaire habite na kende wenze na lukata lipa po bana basala nini balia okutani sikolo ba genre ba maman aya wenze 4 heures alongwa wenze 20 heures ou bien 21 heures akoma ancien na wenze ye trouvant normal donc akoma mutu soye il faut to passer blésage comme ça on dit cop na eko il faut avoir blésage. Tu trouves ça normal? C'est maman sorcière. Jusqu'au Uchinonda Kuboe, Mamba Wenzete. Obimino Kanono di père et des fils. Mais maman na tonda basinga na luketu. Basinga kanga na nzoto ba manjolo kwe tonda. Abongi sanzoto, baby sanzoto. Ye baninga bakoma muni lo kwa roi ya wenze wana. Bama kelemba nyoso wenze ye. Nde mutasimbaka. Spirituellement, c'est un sorcière. Voilà, merci beaucoup Cynthia Bofongeto. Parler car sur pe ba maman wenzete ming ko arriver même na ba quartier ou na ba bairo ato benga na ba sidage voilà. Oko kende milliers moko boyo zana innocent to ebe lo côté na futi parler na ngana bando vanda mais exemple peut-être tant olingo bando sala kaka ndeti to mona ke ba maman ba minde ba maman Jackie bazali vous comprendre aina bana na iba lelo ah okati maman batanya yeah ozo comprendre aina bana na eloko ba Cynthia Bofonge ba Myriam Aigle Jones ko ba fio bangala kangala kana batanya bimenga la brésilienne ba fio ba voyage parce que mona ba voisin auto benga ba vizinha donc bon mona bongo jalousie koti mona ba kuma bwaki la bana maladie et c'est arrivé déjà et comment kutu ebele na mona ngo ana ba Luanda o parce que na ba Congo kutu na mona ngo ya ba 10 000 fois ozomona yango balobaka mingi tango yo luka ndaku na veni moko boye ba eba l'action ndaku zonga na sima beta ta ba commissionnaire mosinzo zonga ya kata osomba nguba na boutique mo boye salaka na veni wana mekata kotuna lupango wana esalaka ndenge nini kuna ndaku wana na okompo oyeba ta identité ya veni mususu pe ndako koki oyo ozwa eza nango bien même kolo ndaku ye moko aza jalouse alingaka te bato bafutelaka na ndaku ne ba progresser ozo comprendre abotama na eni na likunya do so yo futela na ndaku na ye il faut souffrir okomaka na suka ozomona abotama ni mutema mabe okufa niki mutema mabe mais aza dona okompo mukolo lupango ana posa bino nyoso boyo futela na lupango na ye bozaka ba malheureux bino pe tango ozana fia prière te o trouvons normal monika empia ke koti na ndako njoka mama lupango mutema mabe parce que likunya efrenaka est-ce que oyebi ki mutema mabe efrenaka ozomona tango déjà babi mukolo esika ndeti nzambe mukolo mokili lelo tango to banzo sala ba mabele ki mingi to ko cheki mutema mabe mingi aboma mokili na tango Sodome Gomo po bandela ya sika ende moko na ba mama lupango lelo anzambe ya lupango na ye ozomona tango yemo mukolo lupango ana mutema mabe eni jalouse mama bino balokate aboza bien te yo mona ezala na bato mususu ayo futela na ndako asali 2 mois 3 mois monika lupango eke bien ta seni abimi asundoli garantie ozomona siko ba mama modeli wana so bozala na ba mama modeli wana aza pe na bana bo tutata bana na bango mama bino wana mutema mabe mobu ya mabe ozo comprendre boko tela ta ba prière pour ye mo bato mitema mabe mo balinga ba église te soit une église ou luka asemika trouble pe balinga bisiko bato basangani mibale misatu pe bazwaka ba titre moko likolo quand soit dans catholique maman légionnaire surtout mingi balinga ba groupe ba mama wana mitema mabe ba kadia balinga ba groupe omona ye ba groupe nyonso na église aza ozo comprendre omono kota mabonza oyende mutu mama nani o akongola mabonza o kota bani yende kota ba matanga mutali boso me motema na ye mabe ndoki sorcier skota mutema mabe leki kati na mutu azali su muta malamu te parce que babi ki mutema mabe jalouse haine yango neza descendant ya kindoki parce que tant vous êtes des mutema makasi bon po opumbwa na butu est facile. Parce que tout le monde a battu mususu aza tellement mutema mabe boza ba camarade bokaboni mais a parvenir ko so mususu to beba na Myriam nde to zabwe mais na zwi numéro non na pesi bana mibali bo benge bo linge bo violer bo filmer bo elanga vidéo bato mitema mabe bo existe na mokili wasi siko omoni ba la langue na ba yo mona mutu mo ba kufa kufi mu na repolele boyebi o ekomeleki ete
au moins mutu mo ba kufi bo comporter bo lika imatango batuti bon yebite mutu ana kufa kiso ki azalaki nani muta motema mabe ozo comprendre donc nous soni na kati jalousie ezelo kwa malamu te jalousie ezelo ko lelo biso ba jeune fille to comprenant auto to bota bana biso to comment la kisamo déjà qu'il faut ba via partage Maman la ki sa bana via partage na bo mwana te mwana ebi ke so sombi lipa ne fali yango ka yemo ka pesa bande côté o ko tsa de mwana na molimo motema mabe parce que mwana muke fo yeba ke il faut na partage kana baninga o mona bonne manière mwana bongo tonga okola motema ni pesa nini olele voilà merci beaucoup Cynthia na moni déjà émission na biso et qui est déjà un peu na cochité ouais question ya suka lelo to comme on a jalousie et kota tina ba famille par rapport à quoi on a maman aboti bana basimi balo ou misato mais pour nzambe azana ba place ya kita ba grâce na ye ozo comprendre peut-être nzamba kiti c'est maman na grâce c'est pas peut-être moi na emo avant dernier ne bien moi na suka na emo comme maman comme oyo ka mutema mabe tellement moi na oya moi si aza mukolo fallait ibola mwana et kita pa ya jamais ko kita mona maman comme ko maltraiter les qui donc comment je peux dire ça moi na sala makambo bien mais maman traite ke kama bi donc maman zoyo kazua nini okolo ba pona ba maman ouais c'est que je peux dire tout temps la Bible biso nyoso mutu nyoso na mokilo ndeto zawe ba abonné biso ya Pitopa les novelas TV ba Holanda biso ozo comprendre ba daningi fula ba kofingi fula ba Holanda biso ba musée les petits donc ba Holanda biso nyoso to yebi Bible to yebi histoire Kaina Abel ozo comprendre tant de bolanda histoire Kaina Abel eliko laksa tant to bota bana to bota amité mate siko tant to bota amité mate wana siko mama nda nzambe ya sena papa ba onde mutu ba pesa biso éducation auto yebo onde konanga lele comme et se compter ça mama boti bana mais amoni mwana liboso zozwa te mwana suka zozwa akomi koyesa mwana ya liboso kenda kolala na mibali ya leki na yo mama tango zo salelo kwa bongo o semenini ala langue lobo simba nzete o koma mukolo o semenini o seme malheur na yo moko à la langue parce que tango rosala eloko bongo mutu na mutu nzamba sala na mokila ya kana étoile na ye pe na chance na ye ezate ke bana nyoso tango bosibana na papa bazemi wana nyoso ekota nzela moko lukuta ya liboso zemi ekotaka mukolo mususu azana mukolo na ye emsu ya mibale jour zemi ekotaka emsusu mama ndo ozalaka na jour ozala na période de règle mais uta ekosila emsu ezalaki bénédiction ya misato emsu jour bosala na papa bochumoli na papa fibaka na yo mabele kitoko epesa mwana na chance oh mutu na signe de chance né à vie ouais on se comprend et tinga maman ça va Cynthia je na zwa zemi na yo na comprendre quand tu papa bino ya tellement papa ça za komela mais aboyo mela masanga jour ana ya na logique na nda Skoto ba question ta bima logique c'est tout solo là oh tout solo là maman ni solo bi papa ça za komela masanga mais jour wana aya logique puis azonga abutu mais jour ngozonga 15h avec maman la bana to bota maman ba sala paisiblement mais akamwaka mutabimi sanga ya jour wana ba jour papa biso za komela masanga ye ba salina mama ba bimisa ba bien éduqué loka ba souya bofonge be minasi bofonge donc otali mutu mo fimo a linga classe mais c'est mine jour et kotaka jour papa mela masanga jour papa chambende mais nga jour papa chambende te lisolo no c'est vrai papa chembende tazonga butu mazongi 15h avec maman na bana aye pas bimisa Cynthia bokonge sikotande na bima Somo. Oh mon Dieu, kozala muta trouble. Oh, sona kosi bata plutôt pas les novelas TV ta ba s'abonner ba zonga na bémission ba tala ta yo moko. Yo moninga na ninga ko tromper ba to vigilance à comportement na ngate. Oh bon mona nga oyo nazaka bon mais je suis yo ebit mo tema malamu nde jalousie na kokate. Ozo comprendre. Parce que mwana na jour ya yaka. Emsusu jour wana mwana na zeme kota jour akwiti. Emsusu jour wana zeme kota papa za ko kima mutanyongo libanda bi mama bana to kota kana ndaku to sala mutanyongo yo kati mayoka makelele. Mwana na eske ta kola yisanga. Soza chasi tipo izara jour kima mutanyongo. Ozo mona. Ya misatu emsusu jour un papa tala ba problème eleki ba nyongo ba nini ndeza bolelo vraiment nga na suis sérieux. Obochi moi mais ya mwana jour a nyongo abimi moi mo chassa.
mais ya mwana jour okendaki église abimi mwana moko do kulu na kuta kosa. Cynthia, s'il vous plaît, dans tout ça on va apprendre biso kena nino apprendre bino eza ke par rapport à question tuni mutu na mutu ayaka na étoile bano babota major aba problème de bayaka bien o babota papa na mama bakenda nango na ndenga au sérieux de bayaka na ba problème nga nazoyebisa yo na biso exemple oyo eza facile nga moko papa biso abima nazonga 15h na malete ebe atira bapapa ti ya basérie wana donc aya ma bien gondoma obiso muku to banga mama bia banga mama banga nde na bosani te bo excuse mama biso bia banga yekutaka sa problème mso balongole msala msuso nini amunaka papa ya kolemba nyonso na gondoma njoka papa concentré habité le no tafu na mama le fona tafu na nzoto ya mama ozoka oya na décision mama bi papa ya bouger ka mama abana kota mbala mona botama du courant maison ozo comprendre ozo mama Cynthia bon tout seul là o mone voilà Cynthia suko par là tozo mona même na ba famille mama lek na noko na surtout mingi makamane comment na para ba maman jalousie kala to bando yeba ke naza problème na kobeta na famille papa ti pour famille biso nyonso bando traiter ba tantine kota papa ndire ba bandoki mais lelo to ko mona mutema mabe ekoti mingi na famille ya mama omona noko azo mener bino vidi lokola aboma bino ba mama le écoute na parlons pas donc eloko wana na kamwa mingi biso to yeba ba mabe bongo ala longi feza kana ba Congo ba yaka bani bato ba kinchudi baluba bato ba ba chibaou lelo kota na ba Swahili ba mongo ozo comprendre ekota na bikolo nyonso c'est-à-dire quoi yango mingi na rappela ke loko mama eba ko bomba secret ya foyer na yo ozo comprendre yo zanaka mwana leke diaro ko beteli noko e mwana leke diaro ozo pesa confiance par rapport ya ni ezalaka amour ya kindeko peut-être ngande na leki na Ricardo na zape na problème na bébé Solaya na beli na zape na temps oyebisa Ricardo tandis que oncle ya bébé Solaya que Ricardo bébé na kutela le bien ti asale bozongi se boy pour non sala ngo par amour nazo mona ke mwana mama na ngai siko foye belo mama welelo tozo condamner ka ba maman mais tozo mona ke famille na bango ce que tozo comprendre ezo nini ezo koma bongo siko elo mona expliquer eza nini lelo to mona kaka ndeko na mobali ko expliquer ba problème no pour mama moko papa moko mais ndeko na yo aza su ndeko note alinga mwasi moko ba uta na famille mususu yo ko expliquer ndeko no na voix normale yeba sa mutu atali ki nazala na mwasi moko ifona betela mwasi nanga tanga beteli kaka mwasi mba mwa tombokeli na chambre yo zate atombokeli te yininga koko mipesa bana bandeko no chaka souci boya yo moko directement noko ndeko no changer makanisi ayoki mwasi abalolaki na mbeto asa nini ayebisi mbala moko omoni différence comme osani ekomi kokota bana no bayake pa noko bayako kozwa na facilité omoni ka bakomi ba mo difficulté koti aye pa noko boye noko akomi ote zonga sima mais ce soko aider te ezalaka ba promesse sur promesse mwasi déjà uti na famille mususu aye kosani ko bebisa o babengaka kopanza yango mingi avant de dormir yango bana yesa ba abonné ba tutu ba Holanda biso to sengaka koyeba état d'âme ya mutu omona état d'âme ya mutu ezaka te faut que pas ba prophète ezaka te faut kotalisa so wapi ndoto eza révélation eleki babisiko tokende otalisa bamakambo soko constate bina na posa na yeba Miriam avolala nzambe te leo na gêné na sindo na mbetu na ngana olala tolo na se na ndako nzambe lakisanga yata na ndoto na yeba so aza nani nzambe omoni so nzambe akosa te siko tolinga mingi ezolingi mwasi to mobali ko yeba no état d'âme eleki nyonso ozomona atambole mabe yeba nzambe omo bandoto tolotaka wana yaka ba vrai yo na lota ndoto mo bote mo olotu bwe après des jours esalami mingi voilà parce que ndoto eza vision yo kasi ba pasteur misusu presque tokende otalisa wana ka pasteur ana monaka pasteur wana concentré msu likambo da mona ki ona ndoto directement pe boye e coïncider po yo tune mbabo a papier yango ekenet Vous comprenez? Parce que le pasteur a le comment jouer la stratégie. Voilà. C'est une émission déjà comme une souka moi quelques mots t'es na fanatique vraiment je salue à tout le monde pour consommer émission oyo massivement nabi ke na bana poto nyonso et ça la bino plaisir tout le monde entier parce que émission oyo c'est choquant ce sont
des choses qui arrivent. Et ça va réalité à mokili vraiment. Otolobara na plutôt pas les novelas TV et mambalokuta te. Bon consommer, bon liker, bon partager. Nzamba kopambola bino na bandako. Sauf que ve na biso mikolo aza mikili ve lité ya kanda te lité ya Pasteur John ye mutu maso bomoni sincha la inspiration na landa mingi mate ya Pasteur John. Donc bon ba séjour na mikili vraiment ve tafuna ba na poto nyonso na ba conseil et ça la bien. Voilà, merci beaucoup émission Nabiso, j'espère que comme on a souka pour aller au souka plutôt pas les novelas TV quand on te promettre bino que ba analyse ya son mon père passe exact toujours na plutôt pas les novelas TV bo s'abonner massivement beaucoup ta Cynthia Bofongele ta mosa maman sosoli pénalité ou Pasteur John avec Myriam Makamba avec les gens de la presse dans Nazana vraiment pour nous la bino ba analyse et ba conseil ya kitoko et blessé bino na ba palin parce que ils allaient juste des conseils pour nous payer sa ba famille ou ils ont beba pour makambo biso toloba na pito pale ils allaient vraiment ba makambo ils ont réalisé na ba famille ou na ba quartier. Vous comprenez? Donc, il y a un tout le monde qui faut solo lango. Et ça comme conseil vraiment, on a opé ça va mbote na batu au balinga Myriam Makamba avec les gens de la presse. On a mon avis na ngamouze les petits donc solo la Myriam Makamba à bientôt c'est mon anniversaire et ça la nga bien les petits barons de la ville mon sponsor officiel. Donc solo la Myriam Makamba et ça la nga pena qui toko kuka ki bola la force tranquille. Ozo promettre biso belé ti le on a bien numéro no yamba. Voilà, bon s'abonner massivement Myriam Makamba avec les jeunes Zana vraiment pour Nabino Richi beaucoup disent Mboka. Donc solo la ka boeti na suka ekende bientôt kutani à la prochaine. Bisous bye.